Ande ko monda lelo e komi monda ba jeto monda bi ya bibwa ke na bwakela monda bi te mama be. Lelo yo batu ba komo bala pe na concurrence. Na sali bino ba séquence. Ya ba video ya mi te mi ke ona explika kaka. Bo partager bo like. Bo mona baninga mususu lelo ba dressa batu komi na ba réseaux sociaux muninga o filmer nda kuno alo bi ko aye ba kite. Nzoka nda pesi batu piste. Baninga ba finga kayo lipe ka solo. Ba finga ko munoko solo ye pa ye ko sala publicité ba fi mususu bazozo ba contraté po ma pekele ki solo. Hein? Mais ba uti ko signer contrat moko boy. Mike la duchesse. Ba sala ki ye na luzolo. Yango makamango eza ka coïncidence bolanda. Ya fi obo mwana simananga o ya bazwi na casting ka likola lipeka. Baza ki transit. Alikisi casting baba batombo lipekani bakitisi ba matisi baniemi ba moniki lipekani za propre babi ote muta osa pibisi o ya deodorant o ezayo parce que ozana lipeka ya tia lipeka propre ta lipeka nenge pesier valer lipeke komise na ba pibisi na barre ba bis ba ba metro likola lipeka ya ona comprend il faut ka tia lipeka propre lipeke memo musika ya lipeke ko memo musika memo na ba inde memo na ba yugoslavie na dubai ka likola lipeka surtout soza propre eza niema ba fito bo ka lipeka to pesa ngo vale bo ta lipeka nenge zo pesa ngala lipeke zo ngala lipeke memi muto mfio musika. Bande ko mondo e koma monda ba jeton. Batu mususu tozo tambola na bango. Bo tamboli bozo tambola na bango esika moko me ye mutazo finga yo. Ye mutazo chula yo. Ye mutazo loba n'importe kwa na vi na yo. Ye mutazo lingo kwea. Bande ko na vi. Ko lingate makamoko ezo koinside. Yo ye ko sala kontra. To uti ko signe na bino kontra kelke par. To mona ki ansu luzolo to mona ki ye na fi moko bo. Yo lelo ye o batu musu bazo rate ba kontra likola ma peka solo. To yo ka pe grasi mbizi ya ibuwa ke la mutu ma peka solo. To yo ki batu mi ba finga ha ma peka solo. Lobi o filma ki nda kwa moto. Lelo e komi ma peka solo. Bino moko bozo muna teza niyansi mwa mabe. Bino moko bozo muna te mukilu eza na makambo ebele. Bandeko. Tala lelo ndeko na biso Diana koti na sa mabele batu wa osa la polemiki. Lelo yo, abande kaka ko lela na bandingo batambola anaye. Bandinga wana kaka muto bandako linga babo maye. Lelo li bale komi konkurrence. Tomoni grasse temwa bali. Tomoni pe ndeko na biso malika abali. Kutu babi ya malike zaka li boso ya grasse temo. Balobi ya ye ba frena ki akome ye predote ne zaki li boso ya grasse temo. Est-ce que ba grâce te moana ba malika ba bali bien sûr est-ce que ba sali ba choix bien ba bali po batu ba mona bango po sana batu musu bo tala ba vidéo ezebele ke mutu musu alati voile kaka po ba mona ye mais libala ono zokende oyebi mutu ozokende na yete mutu ba nolala ne banda tongo zo la mukana ye to moni pe baba kamoto bimasima liwa ende kona biso mwana moko ba papa mibale. Bande konanga basi to mibale. To meka ko tambola par rapport ya biso moko, par rapport ya nzambe. To tambu sa mokilite paske mouni ke mouninga o azan fas nanga, azana mobali, asala ka ba fier nga pe fona zora mobali te. So razo sale lo ba fier ki maye. Tangu na yue kokoka. Tangu yoko zwa o ya yo o zape na kimia. O yebe za libala msuswe o la mukana mobali o sepela. Ola mukana mobali penda boli boza bino na mbongwa mingi te mozola mukana mobali no zo sepela mobali pa zola mukana mwasi na zo ba gloire à Dieu bozo vanda place mudo bozo muna ke mwa kura mo ezole ka entre bino bozo muna ke libana ezo za la penda elengi bino bozo muna ke toza na complicité ezana bat musu ba balaka parce ka zo linga ya poto après kimi tango kima mutu ana tamusa kote li nganga akio baby sai. Mutu mususu, okomona zana libala me mutemba pra ex na ye. Okomona ba ye ko kangia flagande li, ase aboti bana mibale lobi bana ba ko soufrir. Madame,
Et ça de madame. Oui, Libala, il y a Malikeza qui toko mingi. Parce que y a un bali na ye, ba yibana ki déjà avant. Bazara déjà ndako moko ba yokana. Il paraît-il que tout mobali na ye. Ata saline mariage a voilte. Kasi mobali na ye, balobi pare, azo me maye na poto na bana, na mwana na ya bota. Tabuzu papa mwana ne oyazo waka zema, landara el musicien star. Atikala kusundole na mwana. Alinga mobali ya kilau. Lelo yo, tamo su zamba telo boko mobali alinge tel kele. Yango batu msu bafinga elongi mabea zao kwa mobali zozo wa zwakate. Tamo su libalo to monike batu balie ngulu, batu babomi elefant. Me mariage ya mukiebo etango msu su yenda ozale heureuse. Bota ande kuna biso alati voile me aza heureuse kebuye. Alo ya oki, mbali nanga eleka na sote na opala lelo ya. Alati voile malgré ye azobenga allo ya ogi na bali na ngaka po kizenge yango mutaye na famille. Lokumu kana la ta voile batu ba mona nga lokwa za na mwa mbongo to ta msuzu nazo ke ndepo to lokumu kaka mende na omona to umela te so na komika na poto esili na zongi na bengio nzoka ndo zo ebate libalo la ti voile ndimi ezali pambo na miso nzamba libale za made in nzambe siko yo ozo sala makambo nzamba lo ba benediction nzamba ozo pota yango mabele zelo. Tangu siko yo yoko kendo kimi mobali wana na poto. Tangu bengi sa mobali ya Kinshasa. Wana dejo sobochi mwana mwako poza mukanda. Mobali ya Kinshasa payazu mukanda sundoli yo. Aboti siyo mwako bengi si mwasi na ye waza fidel na ye. Okomi otelengana. Boyo kasi. Boya boya boya. Mwani misu nga ne vimbi. Mabeti nga temu tafami nga kufite. Bande kwa nga basi bozo luka nini ya ya. Bozo luka nini ana mokilio ya ya otokute koti kala. Mamama biso baneko ya tabilamba kala. Na biso lelo la pimito tozongi na tozo lata. Tozo lata ngo ya ya. Ya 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 biso nga mbongo sila kate bilambe sila kate. Ma telefone sila kate mituke sila kate. Ezo bima chaque jour marke na marke ya ya. Osa na chance to malonga zambatia yo biteke. Ezo rume na nga na keka na sima kisi ya ya. Maman, on peut te dire mon athé, ma famille, ça n'a pas passé. Bon, souvent, rappelez ma bonne athé, mon kéna, non, fait l'athé, maman, on va se faire la nini. Pour ma mon oka, na boîte, on pète ma champagne, on plante ka belle, on zota mon adjip, ya ya. Ma kiss n'a bino moke gossi, ma n'a mili, mon bala batou. Y'a bino mon robossi, ma raté pour la niveau si bien ma fou. On n'y déroule, mais moi, sinon, la sabino vidéo, azo les lands camarades, n'aime au bois à mobile. Ba fio ba kena rosomba kozo azora ba kisi mibali pe boni ko mona te. O monika fia azola ki sa ndaku na azola ki sa frigo azola ki sa nini klimatizer oke kokota. Nzo kande ba fia lelo ba koma bisimba simba. Ba mama mikolo ba linga ba bebe buchu ozo kena rolia mbongo na sombelo voiture bisimba simba. Bota la bobali ki toko bo ya keyi lufula kari o mama na ngalo baka. A keyi kado. Boya, Melone bisabino o bazali soko moni bango okoka mondi makute ke bakola na pasi nzambe na tombola ka mutu ya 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 tanjelo poni talanjelo poni o me mabana batu boye ya ya ata yo mokata mawate 9 mois vraiment muta mimi mwani 9 mois me yo ye ka kolongo li mwani na mukila ta yo moko ya bozo luka nini ba fi bozo luka nini ya bo konja so eza likolo eza sete ya ya bozo luka nini na marie lo mambo so moni fi avant na yi monte ani nga ka vana ba kamarade ye ba fi ya na zani toilette. Il est mort à l'Iraïna Père. Si Favana Baninga tout le monde a banni Bindaï, il est mort étoilisé. Qui m'a.
Boyoki likambuto bano yoka Yvette Kalombo alobi. Ezana bande ko mususu ba jeune fille moya basi bazo yibaka bato makolo. Yvette bano ko ba terme moko ebangisa kinga obenda mutu bwe makolo doke koma je ya bato akini. Pona ye abomi yote mabendi yo makolo. Lelo ndeko yo nyoka makana poto. Nzoka ne mutu moko azana je ko bendo makolo akina ngopa ba turc akina ngopa ba game ba grand maître ba marabu. Ba Sénégalais à France. Azui ma colonoa bendia, memia ngokuna. Yozo telengano ya poto koma lokola zoba. Baninga ba pousa voiture à pamba yoko kakate. Baninga ba zonia ba location yoko kakate. Tata maison sociale pa no bimrate. Nzoka ne muninga benda o makolo. Ma colono etikala wapi. Ma colona yo etikala wapi. Toyoki basango baninga mususu momwasi mususu bimi na ye azui ba spermatozoidi na ye yo apakoli yango na nzoto yango chance na ye ake panganga basukoli yango na yango bino bokasa makambo eza lokuta po botambola na bulu ye ketango bokota kana kati ya réseaux sociaux bokota kana bino na eyinda eyinda yango bobima kape na eyinda eyinda bokina okumisa batu ifale pa. Yango pe na vie tellement yibilo bolinga ba biloko e frappa comme un serre moko a pemba tela camarade moko a tela bwa kama yokuno lobite nzoka nda sakenda ozo bota sirene yo lobite fonga na tambola kana ye eso na otambo ane mibali ba omona nga ndeto mwendo ko nabisa mwasi azoloba ba misusu ko mona ba okaba liko vandaka na ba fi fi mo bibali ko yebana na batu ba camarade ebele. Ye sikse, nzoka ndebo zoye bate ba kamarade bele wana. Ndebo landake po ye ngenge, ngenge na ya zwara una ya makolo na binyo. Abenda ka bino makolo, azwara bino ba sikse, aliaka bino ba moto, akanga bino betwal. Bino na tongo tongo botonda ni nandaku na ye. Aolambe na bino bino kopesa bino fele, nzoka nda sasara bino. E ape na mibali musu ya bongo, azwa yo po ale kiso vi. Mibali muswa bandoki pe mama uvana na libala moko mobali azoyo alekisa ko vi apesa mbonga ndakute apesa ona mbonga ma mechte apresia yo nanute eloko ta salra normalite na vi na yo kende soki okeya komi ko luka fer chier yo bolimisa ngale terme akomo luka bomisa vi na yo okufa lelolo bi musika bombona kibino mo mona mobali azolanda mwasi oya sundola na bana 5 na shop azofinga ye soko moni fi ana koma aza desespere. Ta la fi azana nzoto kitoko azana ba sima nyonso. Ma azo kukata kula ta soutien ma kasite. Oye koko kanga ba poitrine na yone pe sango sens. Vi eza komplike. Ndeko vi eza precieuse. Ko lingrato le kisa vi na ona ba ta pampamba ba kamarade ya pampamba. Basi ya pampamba. Mamba ka pampamba wane za nini. Tozo ba mutazara pampamba te me bato ba simba kabakisi. Oba linga ba frene ba vi ya bato. Bata ba keto bata makunya mite mamabe. Bandeko. Boyo kande de kwa bisa. Mibali misusu, bazalo kola ba mari de nuit. Apre saka mwasi elo kote, ma linko mwona ya solana mibali misusu te. Soki lelo, bar sakute libere mesi, po a mwona ekip, ezo simbate. Bongo yo mon frère, bando tingama mwana batu, ata geste te. Tala, répète après moi, Naza Pharaon. Tala Pharaon, libere mwana Israël, pardon. Baka po balexe a vie bazali baka mibali te baka basi te za camarade musu na tongo ya sabimi ya ke course administrative nga mona bya bafia bon me ya zo bengo zo kadia osama kamnyoso allo ndenge nini mama pasa oza bien ndeni Claudine oza bien azo solution ya sa kota ki na social asabima ki abwa ki ba CV azongi na ndako azana yoka na litoi yoku nozo kantaka bozo sola kitoko zo kadia sa koti na kata ndako asali ba course abando sukola bilamba asukoli basani na suka na ngosu ya sisi makamne akati aleki selio air. Mais jamais bendio ndeko nanga bima to ke luka ba CV biso mbale place ko ke luka musala obengo te ka ba masolo inutile ba masolo pa mapa mandeko kata ba biloko wana koleksa katana yo te avou le clavier.